Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyonso baya bolinga mama Elia Nitu. Napesi bino mbote mingi bandeko na nga. Ebwe, ebwe, ebwe mavimpi. Habari zenu, muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bino boza malamu? Faites-moi savoir si vous allez bien. Bokomela ngai ndenge bomesana kokomela ngai. Ngai na bino tokutana na ba commentaire. Soki napesi mbote, yoka bino pe mama Nitu tuko wazima. Eh mama mavimpi. Esala ya ngai esengo mingi mpo ngai na bino tokutanaka kaka boye kaka na bacommentaire nde epai ngai na bino tokutanaka lelo naye na lisolo nangi nabetela bino antuka a ngai eh, kaka nde bakaki alo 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 bonjour nde na bake bana bobenga bamama bamama bobenga mpe bapapa émission na bino yango ebandi préparons pour le mariage ensemble suivant maman Eliane Nitu Bolanda mateya ya mama Eliane Nitu. Ah, bandeko na ngai, mabala oyo tokosuka nango wapi bandeko? Balobi libala eza likambo na esengo. Mwasi soko abali asepeli, ah ngai nabali. Mobali soko abali asepeli, ah ngai nabali. Me na kati ya ndako ya mabala oyo eh, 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 yango mikolo balobaki ndako olalaka te pa etangaka moyeba eza te ah bandeko lelo likambo na obetela bino na lombango nyonso eza vraiment mpasi makasi na mabala oyo eza mpasi eza vraiment mpasi soki na bi eza mpasi ko eza mpasi mpe mawa yango wana ndeko oyo oza na kati ya ndako ya libala e mpo koloba boye balobi oyo bandeki na conseil bakikoni toka mama obanda na conseil mpo ya nini mama efa kobanda na lisolo nsima nango suka na conseil yo bandeka na conseil e eh, eya kaka monoko bandeko na ngai monoko ndenge ekosepela koloba kaka ndenge kaka ekoloba essentiel kaka moto oza na comprehension oyebaka 1 plus 1 égale 2 2 plus 2 égale 4 4 plus 4 égale 8 yango kaka nde eza ya motuya ezala mama bandi na conseil ezala mama bandi na lisolo ya motuya eza kaka yo osala nini oyoka makambo mama Elia Nito aza koloba bandeko lisolo nazobetela bino lelo eza mpasi mpe mawa kande nayebisi bino boyebi ke ngai naza deuxième mama mama Elia Nitu deuxième mama na bino eh bandeko bana na ngai soki abengi alo ma deuxième mama esala nga plaisir allo ma deuxième mama esala nga plaisir makasi koyoka bana na ngai merci mpona considération mpona ndenge boconsidera wa bino deuxième mama na bino merci mpona considération wana merci mpona bacoup de fil na bino merci mpona soutien na bino de loin ou de près bino nyonso bato bosoutena mama Elia Nitu vraiment nzambe amona bino nzambe apambola bino nabanda nano kopambola bino bopo lisolo na okota eza ya mawa makasi mingi bokolela ntango boyoka lisolo ngai naza koloba oyo lisolo na obetela bino ekolelisa bato ebele lisolo oyo eza vraiment mpasi makasi yango nalobi nano nabanda nano kopambola bino mpo nzambe akitisa bino mitema molimo santu ekota bino na kati ya mitema mema ngai na likolo Molimo mosantu mema ngai na likolo e mokili mobimba mojali kolela mema ngai na likolo mm. Hmm. Koyemba mpe ya makambo oka o molimo santu molimo na nguya mema ngai na likolo molimo na nguya mema ngai na likolo e mokili mobimba mozali kolela mema ngai na likolo eh, hmm. Molimo mosantu memanga na likolo ememaka ndeni ntango sikoyo liwa ekoya moto ake tobandi sikoyo sala ndenge kolela yango koyemba oyo eya na makambo lelo kaka nde nayebisa bino lisolo oyo naza koyebisa bino lisolo oyo nga mona oyo na mpasi na mawa mpo na kobeta lisolo oyo ya lelo ya na ndeko moko ya mwasi abengi ngai ngai nabaki ata oza na 60 ans ata oza 70 ata 80 ans ngai nayaka deuxième mama mama Elia Nitu votre deuxième mama eza na ndeko moko abengi ngai na pasi na mawa na kolela hmm. Mama naza awa nazanga te mama Nitu mama Nitu nazanga te so nayebaka ata ndako no mama Nitu nangaki na ya namibwaka ata na maboko na yo namibwaka ata na lipeka na yo ndenge yo moko olobaka oza deuxième mama opesaka biso lipeka no mpo tolalela ngai nabi mama. Komatisa nga tension te. Likambo yango nini? Abi mama Elia Nitu, mama Elia Nitu, nayokaka kaka na masolo, ça n'arrive pas qu'aux autres. Nayokaka kaka na masolo ke mobali asali boye, mobali asali boye, mibali basali boye. Mama, mama Elia Nitu, oyo ekomeli nga mama nayebi te, nakoki kosouhaite komela motu te mama na ngai. Oyo pasi naza nango mama Elia Nitu, naza na pasi. Ngai alobi mama loba kaka lipeka yango napesi olalela, loba mama na ngai likambo nini? Abi mama tolali bien na butu na mobali mama na ngai, kaka ndenge yo moko olobaka mpe daga daga daga, kende na gauche, kende na droite, kende na rond point, baluka aleka nga frein temps mama na kati ya action, s'il vous plaît, na action, na kati ya action na kodagadaga mama, mobali abengi nga na kombo ya mbanda. Mama abengi nga kabibi, mama mobali abengi nga kabibi. Ngalobi ya yo mbanda yango oyebi? Yebi mama, nayebi mama, azala na fi moko baza kovivre nde kombo na ye kabibi mama. Mpo na ngai nayebi kaka ke bambele na kabibi mama bakabwana. Oyebi kaka ntango nayebaka mama, natiaka matata mama Nitu, natiaka ye matata mama, nazomona su bendisi te mama. Nayebaka ki basi bakaboyi na kabibi, kimi ekota na ndako mama. Nzoka kimi wana ekotaki na ndako mama, nzoka ka bastratégie ya mobali mama Nitu. Nayebi so mama Nitu, naokoka te mama nanga, naokoka te mama Nitu, mama Nitu na action ntango kanga sisa boye mama Nitu, mbala moko mama abengi nga kabibi mama, babengi nga na nkombo ya mbanda mama Nitu. Ngabi eh, ngabi mwana na ngai, boyebi kaka moto ya kimia, ngai aza moto akitisaka bato motema nde bomoni nga nanga kopelisa moto te. Ngabi eh, abi mama, mama motema pasi, likambo ya mbanda mama, likambo ya mbanda elekisaka libu mama. Nabundana na bombanda wana ya kabibi mama Nitu, nayebisi yo kimi ekota na ndako mama, kimi ekota, namonaki tokoma kovanda malamu. Basortir mobali abanda kozalazala nango wana mama, ezalaka susu te mama, basortie nde ezalaki lisusu te. Mobali achange kami ya bahoraire mpo mobali ndenge azalaki mwa mobulu ka bamateya nde ezalaka kanga motema. Nga mpe nayebi ke wi, namona mpe bagrande sœur babala bazokanga mitema, mibali mpe bazodekone. Nga mpe naye na eloko wana na libala, nayebi ke ata naza na mobali, ata adekone, akoboya nga te, tokozala mama Niti. Oyo ekomeli nga mama nayebi te mama, mobali abengi nga kabibi, kabibi, kabibi wana mbanda. Bokoki koimagine bondoki ya mibali. Mibali baza bandoki, mibali baza bandoki, mibali. Kabibi alesaki yo nini? Kabibi aninganaka ndenge nini? Kabibi nazoyeba te. Nga na binza moye kuta yebisa fia na makambo nyonso wana ezalaki te. Kabibi aningana ndenge nini? Nazo oyo pasi vraiment. Mibali baza bandoki. Mwasi azwaka ye deja, kangaka ye deja na makango wana kabibi. Mwasi alobi mama Nitu, nabundana bundana bundana mpo na kabibi wana mama, mobali achangea basorti inutile ezalaki lisusu te mama. Mpo na ngai nayebi ka nazalaka nga moko, nazalaka su na mbanda te, mpo mobali vraiment achangeaki, aza susu ndenge azalaki te ntango azalaki mwa motu likolo likolo mwa mobulu mama Nitu. Nzoka bazalaka na kabibi mama. Mama tala kaka action mama, nake gauche, nake droite, nazonga na rond point, ah kabibi pasere nga makasi mama Nito, asere nga, abenga kabibi mama. Ngabi mama tikoloba, abi mama mbaa moko natindiki ye, natindiki ye mama Nito. Mama tobundi butu mobimba ti ntongo mama, butu mobimba ti ntongo mama Nitu na ngai. Nayebi so moyen te yango naza. Bamibali basala bino na matière nini? Biso basala bino na mopanzi na bino mibali, toyebi ke Nzambe asalaka bino na mabele, na argile, toboyi te. Me boza, boza boye na ndenge nini papa? Ata kutu ata kabibi yango akota ntina mwa lepinière, ata kabibi akota oyo na makila, ata kabibi akota oyo na mutiopo papa, ata kabibi akota nayebi te ntina mandefu na matoi na zolo partout. E papa oyo yo okoki kose retenir na moment wana te? Ndenge nini nkombo ya kabibi ekende kobima na action? Ndenge nini nkombo ya kabibi ekende kobima na minute wana papa? Ata yo moko sikoyo oyebisa ngai. Mwana mwasi ayebisi nga mama, ata yo moko mobali akende obenga nga kabibi na nkombo ya mbanda. Tant que mama na calme kaka, napesi conseil, kanga motema, napesi kaka conseil mpo nasala nini? Yango nazobisa mibali, mpo na nini boye? Bamibali boza boye mpo na nini? Basala bino ndenge nini bamibali? Basi baza kosepumone. Mwasi alambela yo na moi, alamba na butu, asukola bilamba, arepasse yango, akipe yo. Mwasi ata aza fatigue, na baconseil yo kaka bana bayokaka, toyebi ata oza fatigue, lobani kaka papa yo moko kaka bundana nango. Amona obundani na yango. So eza mokolo ya kobundana na yango te ke nzoto eza na yango makasi, problème eza te. Mama asali ake gauche, ake droite, azongi na rond point, akangi frein, bik, motoki etelemi. Papa, bolingi basala bino ndenge nini? Bapapa mosusu mpe boza koyoka ngai, bolanda malamu. Eloko nini etindaka bino bokende ba gauche droite? Mpo ya nini boyokaka te yango? Mibali boza kokufa na ba AVC, mibali bozokende kolokotaka bamaladi ya ndenge na ndenge. Eza so na mobali mosusu oyo batindelaki nga video, banda atelemaki drapeau, drapeau ebokokita, drapeau banda etelemaki, drapeau elingi kokita te, drapeau eboyi, eboyi. Mpo na nini? Akende komela bakisi. Bakisi oyo amelaki ezalaki makasi mingi, esaliki bamema ye ntina hôpital. Bakoti ntina hôpital, bandi koperfuse, bandi koperfuse mpo alemba. Azokoka kolemba te, banda azolela, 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 mpasi eleki likolo ya bimelamela. Bolingi komelamela yango na mokili yango mpe eloko boyelaki kaka yango wana. Bolingi bimelamela, omela oyo mabe, omela oyo mabe, bolingi bimelamela nyonso naka kokanela kaka basi. Tala sikoyo, oke kobenga mwasi ya ndako na nkombo ya mbanda kabibi. Papa, ata yo moko. Mibali, botika kosala boye, botika konyokola basi. Motema eza ebende te, eza mosuni. Motema eza ebende te, motema eza mosuni. Ya bomonaka bato bakomi kobela, moto akomi kobelabela, bamosusu aza nango neti likambo ya ndenge wana. Abi nanga mama Nitu, nayebisi yango kaka yo, nayebi kokobeta lisolo. Mama ozalaka sage, nayebi koloba nkombo na ngai te. Estce lisolo boye, mama Nitu, nakobetela yango camarade, nabetela camarade ke mobali abenga na nkombo ya mbanda? Mama, wana eza lokola nayebi to na misambwisi to camarade akomona nga faible to ndenge nini. Ndenge nini mobali akende kobenga nga na nkombo ya mbanda, mpe na moment ya finale, mama, na début kutu te, à la fin? Ah, kabibi kangi nga mpe makasi, asere ngai. Ah, bapapa bonyokolaka basi ma mingi. Ya bapapa, botika bizaleli oko kaka bino kokenda kobalaka de gauche à droite. Mais asango mpe bopesaka bango mpe eloko te. Basi bakoma mpe koréclamer mpe mingi. Papa, opesaka mpe mwasi eloko te. Basi yango ya teke oyo bosombelaka bango bavoiture, ya teke bosombelaka bango bandako, ya ke bosombelaka nini. Mibali mosusu kutu banda alinga mwasi, banda apesaka ye parfum ta bazala na fiançaille, ti lelo mwasi ayebi ata parfum ya mobali na ye te. Basi mingi, Saint Valentin outi koleka, mibali boni ya bakongole bapesi basi na bafleur? Bamonani to fleur yango oyo. Mobali nini asali ta dîner moko romantique na mwasi na ye? Rare, baza ya kocompter, ya kocompter, baza rare. Oyo vraiment 100 zaïrois baza moke, baza mpenza ya kocompter. Basi basalaka mingi mpo na bino mibali. Lelo eza mpona basi basalelaka bino mingi. Akowuta mosala kuna, azozonga, nazonga naki elambela mobali na nga. Mobali ozolia, mwasi aza na au petit soin, aza avandi wana kaka, abetelo masolo, asala boye kaka kolengela na kolengela bino. Bato yango balengelaka, boyokaka te. Ata balengeli bino ndenge nini, angai angai angai, balengela bino na ndenge nini, bapapa oyo vraiment, eh? Nga mpe nasi nalembi oyo okotelaka mibali, nakotelaka bino te. Naedikaka kaka bana na ngai mpo bavanda bien na mabala. Mais ntina niveau oyo, papa, okende obenga mwasi na kombo ya mbanda kabibi, ata yo moko papa, mwasi na kombo ya mbanda, obenga mwasi na kombo ya kabibi, eza ata kombo moko fabriqué te, mais kombo mpenza oyo ya mbanda na ye. Pas n'importe quel moment, papa, na moment ya guerre mpe kaka na moment ya kotirer ya solo wana, papa. Ah, mibali ya botika boye ko. Basi baya mpe bana ya bato. Oza na mwasi na ndako, papa, eloko nini kokendekende kaka libanda boye? Mpona nini, bapapa? Mpona nini konyokola basi boye ko, bapapa, hein? Sikoyo ndenge oza wana, obengi mwasi na kombo ya mbanda, ovandi na ndako, eh? Soki mwasi moto asalaki le contrat, abenga wana kombo ya ex, papa, olinga olimbisa ye? Olinga olimbisa te, olinga oboya ye, onga okanga biloko okende, onga koprofiter, okanga biloko okende. Mais tala yo, papa oyo benga mwasi na kombo ya mbanda. Ah papa, bapapa bolembese ko, botika bizaleli oyo eza malamu te. So oza na mwasi na kati ya ndako, zala na mwasi na yo. Yango mibali mingi bokoma komona okomi na ntango ya mpasi, mwasi asundoli yo. Yango omona mobali akomi na ntango ya mpasi, mwasi asundoli yo, oza neti oza te, azokipe yo neti azokipe lisusu te. Mpo na nini? Parce que mwasi accumule, accumule, accumule bamabe oyo bandaki kosala, bamabe oyo bandaki kosala. Bomoni pourquoi mibali bakufa mingi na AVC? Yango bomoni mpe Nzambe asala mibali mingi bakufaka avant basi. So botali to ya, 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 ya nini, soki bosali vraiment examen, batali basi na mibali, banani bakufaka koleka, banani bakufaka avant. Mingi mingi ezalaka mibali bakendaka avant, basi bakendaka après. Tomona biso tokufela kaka, kokufela papa, bakufela papa. Omwana quartier, bamama batikala kaka bango, bapapa bakufa kufa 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 kufa. Mpo ya nini? Bapapa baki na kindu, elekaki bango makasi, kindu tre na bapapa ezalaki makasi. Okomona papa tala basi ebele, papa tala boti bana ebele, moto ekomi kosala pasi, moto ekomi kosala pasi, okomi kobela tension, ozoka mpe koassume te. Yo bapapa bakufaka noki. Bapapa botika bino bayo makambo na ekomeli bino te. Ezala na mwasi na yo moko, zala na mwasi moko. Kokende gauche droite eza nango na litomba te. Papa echangeaka mpe couleur te. Sikoyo yo sikoyo obengaki kabibi ngo, basikoyo kabibi nde nde aleki. Ozalaki na posa kabibi, outa kozala na kabibi, ou bien kabibi moto aleki, ou bien difficile. Mwana mwasi atuninga mama nito, sikoyo oyebisanga nano mama wa mama na nga, aloba na nga vérité selon yo mama, seke kabibi aleki nga. Nga bi ah yaya, kabibi nayebi ye te, yo mpe nayebi yo te, nakoyeba ndenge nini ke kabibi aleki? Abi te mama, ntango mosusu na action kabibi aleki ngai, yango abengi ngai na nkombo ya kabibi, ngai nakomi kaka o te. Eza na yango ndenge wana te, ezaka erreur mpo moye mpenza naloba neke eza bongo moye te. Seke mobali oyo bolingo ne ezalaka makasi epai ya kabibi, yango abengi mwasi ya ndako na nkombo ya kabibi. Ngai nabokondima, nakomi kaka o te, eza ba erreur kaka eyaka, ifo eza kaka monoko ebeti libaku, asali kaka erreur. Nga sikoyo nayebisa nga bi on ne sait jamais, ntango mosusu basololaki na telefone, yango wana ntango mosusu nakomi kaka, ntango nakomi kobeta monoko nga bi bon, ntango mosusu basololaki na telefone, yango wana ntango mosusu. Mais papa, na moma wana oyo moto oza concentré, makanisi eza esika moko, okebenga motu kabibi mpa sere kabibi eh! Mwana mwasi natuni ye, azaka na ndako? Abi mama aza na ndako, mama aza na ndako. Kosanti te na obenga bi te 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 te, mama kobengana te, tika avanda nanu kaka wana, kobengana ye te, tika ye moral na ye moko torture ye. Bapapa bolukaka nini? Bolukaka nini? Yango wana mibali mosusu bakoma kokende komema na bapede, tellement bolingi kodécouvrir makambo, tellement bolingi kokende gauche droite. Ya mibali mosusu bakoma kobima na bapede, ya mibali mosusu bakoma bapede likolo ya nini? Bolingi kindumba, bondumba na ndenge moko kosakana te. Mpo na nini konyokola mwasi? Aza na motema, aza na mai na makila, mwasi aza motu, konyokola ye mingi te. Pesa mwasi na yo bolingo, pesa ye bolingo ndenge mama ya bino alakisaka bolingo na bomwana, lakisa yango mwasi na yo, bozala bien, couple eza na harmonie. En tout cas eza mpasi mingi mpona mibali ya boye. Mibali baza nano na mitema konyokola basi, eza malamu te. Bapapa bochange, mibali bochange, boyebaki awa na poto basi balingaka bino pour de vrai, hein? Parce que na poto awa mwasi azalaka na salaire, akendaka mosala, azwa na salaire. Yo ozokende mosala, ozwa na salaire. Mobali azwaka mwasi charge ya 100 na poto awa aza te, azwa en charge 100, non. Mwasi toujours asala quelque chose. Basi baza baautonome na poto. Eloko nini etindaka bino na kindumba? Okomona mpe na ndako ata 100 euro apamba obimisaka te, mais ntango ozokende epai ya kabibi, okoki opesa kabibi mwa 100 euro, 100 euro kosomela mwasi ata mwa liputa super alata, okamata oke kopesa yango na kabibi. Ah mibali yango bino mituna bino esalaka te obie ndenge nini? Baconscience na bino mwa esalaka te? Ntango ozonyokola, ozomona teke na onyokola moto oyo aza mopanzi na ngai. Yango nalingaka mingi bandeko na ngai batémoin de Jéhovah. Témoin de Jéhovah, so osolo nakobisa ngai, nakoki kozwela kobeta mwasi na ngai ata mbata te, mposo nabeti mwasi na ngai mbata ya lokola namibeti nga moko. Témoin de Jéhovah, nakokolelisa mwasi na ngai te lokola nazomilelisa nga moko. Batémoin de Jéhovah, nalinga kosolola mingi na batémoin de Jéhovah. Batémoin banyokolaka basi te. Témoin de Jéhovah banda konyokola mwasi, batémoin baya bizaleli wana te. Ngambo nazoyebisa bino, bondimela ngai, banyokola te. Nasolola na bango mingi, banyokolaka basi te. Yango heure moko prière eza kaka malamu, il faut losambo, mpo soki moto aza kosambela, eloko babiki kosala mabe olingi basala te, kosala moninga te, okomona mpo kosala moninga mabe te. Mais soki oza vraiment païen, oyo babengi païen, oyo oyebi liloba Nzambe te, oyo osambelaka te, okobanda kosala baninga mabe gratuitement, obanda kosala baninga mabe kaka boye. Mwasi na yo okoma fetike, mwasi mpenza na moment ya action, okende obenge kabibi na nkombo ya mbanda. Ata yo moko papa, ata yo moko. Mwana mwasi wana aleli, aleli. Ngai bise mama, kanga motema. Nayebi ke motema esala mpasi mpo eh, likambo ya mbanda. Oyebi ntango tozalaka tozalaka nanu bana tozokola eh? Ya na biso ya mwasi ya ntoki son ame repose en paix. Ye ya nto azalaka zuwa moko akosakana te. Ye aza kotambola na canif na Kinshasa. Canif. Oyo kaka moke kuna alandaki mobali na ye na bar. Oyo kaka alandi mobali na place boye kaka ndenge wana ke na canif. Moko mosusu natuni nga bi ah nga sikoyo nazomona yango eza normal te. Namonaka ah mpo nini azalaka na bazuwa boye kolandalanda mobali de gauche à droite, mobali akende boye yaye alandi, abima na baninga ye alandi. Ebanda kolekela nga mpo nini ye azozala boye. Moko mosusu na avanse nga bianto oyebisanga na pourquoi yo ozala zuwa makasi? Pourquoi ozalaka zuwa boye olanda mobali partout otambolaka na mpo na nini? Ayebisi nga alobi eloko epesaka zuwa mwana nano olia yango te, mokolo kolia yango oyo mpo okóma na zuwa. Abi eloko epesaka zuwa nano olia yango te, wana ngai naza nanu bleu innocente. Abi eloko epesaka zuwa nano olia yango te, mokolo kolia eloko epesaka zuwa nde okoyeba. Natiki kaka mokili yango moko ekolakisa yo eloko nini epesaka zuwa. Réponse apesanga kaka yango wana. Na kokola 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 na ya eloko epesaka zuwa he yango oyo naye kocomprendre eloko nini epesaka zuwa. Mpo soki toke epai tozonga epai bamama bootala ngai, eloko nini epesaka zuwa, eloko nini epesaka biso basi zuwa eza nini? Oyo tokelaka zuwa so mobali alingi mwasi mosusu, mibali bazala bapesaka mbongo te nde towuti oloba bas eloko kaka moko oyo tosangisaka wana tolinga ekende kote mosusu te, yango nde eloko esaka nini epesaka zuwa yango wana. Alors mibali, s'il vous plaît, botika kokendaka kopesaka eloko wana ailleurs, kopesa yango ailleurs te, pesa yango na ndako epai ya mama. Ntango oza kopesa oza concentré, kobenga ye mpe na nkombo ya mbanda te, eza mabe, eza mabe makasi. Yo tata oyo soki otali sepela, salanga ata kado mpo nga nakiti mwasi na yo motema, ngamu nakitisi yangaki abimuso abwaka yo libanda, ngamu nabondeli ngai abi te mama kosala boye te. Pourquoi naboyi abonga na mobali? Mpo Satana ayaka koderobe kaka, aye kodetruire, aye kobebisa. Satana ayaka kaka kobebisa. Yango wana kotuna conseil mpe eza malamu, mpo akokobenga na ye lelo akei ebongo lobi azwa su mosusu atya na ndako. Yango nayebisi ngai bi mama zalaka na Satan oza na ye, mpo ange ozoluka oyebi te soki akozala na mapapu to akozanga mapapu. Mais dans tout ça, mibali botika konyokola basi, eza malamu te. Basi balokola bamama, basi babotelaka bino bana, basi baa basheri na bino, basi bapesaka bino oyo moto mosusu akoki kopesa yo te. Mwasi na yo akoki kopesa oyo ya na kopesa te, leki na kopesa te, mama na kopesa te, papa akopesa te. Eza eloko okozwa kaka pa mwasi, eza spécial eloko wana. Papa kolinga te okende kopesa yango mpe kote mosusu. Ndenge mwasi azopesa yango eza spécial, yo mpe pesa na ndenge ya spécialité na yango papa. Mpo na lelo tosuki wana bapapa e bokeba, okokende kolinga boye oye kobenga mama na nkombo ya kabibi, nkombo ya mbanda. Mpo na lelo tosuki wana. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anibesha nini bana betu bons. Bye bye.